bande ko balandi mbote na bino boyi malamu na kati ya mission na bino mokolo ya lelo na kata calendrier africain to ko zomananga na biso ipa ya ngwa busi matondo mingi kati na manaka ya baindo mokolo mwa lelo kenge mwa motoba sanza ya zombi na mugumu kama tukumisato na bopemi ya mibale ni leko ya mine ikisiu oye balani bongo na mokolo mwa lelo mardi 11 juin 2019 Bandi batel sibiso mokolo ya lelo eza mokolo bongo susu na kenge oyo bazali kosenga na biso mokolo ya lelo eza kosenga ete mingi ya bandeko balingaka kotinda bana na bango na badistraction po ete tokoneleba ya kisiu mwa makelele bandi bisika na bisika mwa bakermes mwa makambo ebele kasi mpona nini te tokosenga epai ya baboti ya bambasi tupe baboti ya bana kotinda bana na bavakanse ma village natal ekoza na malamu po epesa bosusu na epai ya bana na biso po bakoma yeba bongo susu mboka na biso mpe bayeba histoire na bango ezala motu ya makasi na bandi mpona mokolo mwa lelo tokotombela yambo nanu mbutama elamu na babongi banso baza bisika na bisika na kati ya mokili oyo aza kosala makasi po ete sango oyo ekoma na biteni nyonso totombeli bongo lisusu mbotama elamu na ngunza na biso lwankulwa po bazali bongo na eteni ya États-Unis d'Amérique mpona nini te na babongi banso totombela bino susu mokolo ya nkenge elamu mpe topesi matondo mingi epai ya tata kwako mpona nini te tata luza yadio elongo bongo sona tata tenda elongo na ngunza po basungaki biso mpona manaka ya mokolo wa lelo te na bandi na manaka oyo ezali koya nde tokokutana biso banso elongo kasi mpona eleko na biso ya kisiu banso toyeba ete malili ekomi makasi tosala makasi ya kozipaka nzoto po ete eleko oyo pena mwaya okoma na tongotongo eza mpenza bongo te tosala makasi tolataka mwa elamba malili po ekoka bongo kosunga biso mpe tokutani na manaka oyo ezali koya